Bonjour na bino balandi ya télé-réalité. Ngai Benicia Tutonda na za misengo ya ko. Présenter bino émission oyo babengi télé-réalité. Donc pour les petits bomba eloté. Donc au côté moi muke kendo luka comment ba marié ba vivre banda kuna bango. Chaîne na bino epesa bino ba réalité ya vie ya Kinshasa RDC Mobimba, les télé-réalité RDC. Vous avez été s'abonner pour nous information, vous avez la réalité de vie de jouer, de artiste, de tous les temps, il dit que la pression côté. Eloko na moni lelo, mwana na mwasa komi suko sanja. Mwana na mwasa oyo bakota kisika wana. Oh ya mwasi wana nyamwana mwasi? Ye wana ya akomi su na jemi. Huyi batu msusu bayiko akatepa nini frema. Yuba bana yuli kambu bien avant. Uli kutali dangute. Akuma kushirika pamba. Tukutala ngana bangu. Na ulecha bangu ngana jali papa jaruji na kutika kaka sharushi. Zuba nanga ikutika kuchanja hata mkono moko te. Nga ko ndima kusoba te nga mosanga zo isebi nga bobenga na ngai moyebisanga ke bana bakokira ndako nga kusala ba jeune Moyiba jeune pas na ngai l'état akota makamba na kuna ndima mote biloko to yeba pa baluba mais ta batate ba Congo tandi ba osala upe na pasi tala Sanda Papa Samba yaka Nyo bien makasi boy. Pede. Bega yo tena fingo na moi makasi boy. Boni boy. Pede. Yo, kala bicha mtuluka yote. aza pede ko boyo bilo moleke mo Ngai sufa mele kwa baba bia saka na ngakati kuna. Ngwali mbaya. Eloko ya tina. baba mwasi mobali Eloko ya tina. Boyo yosko msaka nani? Ngai yo façon na yo. Ko lingo tatanza na ko lingo. baba kolinga mwasi ka defo bele boy Kia ya kolanda bango te to bengi onde na eloko ya malonga. Omoni mono ya mwaso ba esikoyo. Akbi su jemi na. Ona pondez de mama, vous n'avez bien tata pondez. Na bale abima ta tika te mo. So ba pondez nde ba joka ba jeune pamba. Ba pondez nem ba joka ba jeune pamba. Oh ba bonne boda sheki ane fo. Ka se bon poni na buna ni tudia ka se tudia ni panga ba yo ta jeune pamba. Yo to muna nguteke ba pondez ba joka ba pamba. Soki to bengi etela yo kato zinde mampeka to vimbisi ya komi na lole. Komi jaka susu na. Mwana mwacha mwambali. Ubongo te tata. Mwana mwacha mwambali so be Manager. Comment est la manager? Manager yaka famille hein. Pour ne perdre ta famille. Il faut ntame no kunye kungatela mabere. Puis na mal essence. Mais boza wapi? Dia tata mu Congo na mama mungara mwana bango kizengi. Na mususa pede. Baya ka bino sa. Yo, eloko yo. babota pede babota basusu te Pardon. Ya iloko. Ya keloko. Ya kapende eloko. Ya eloko na bengi yo ya. Na moni su mosi na komi na jeni. Ya toka na kaboni. Bosuka na bana mibale. Osulie lisusu jemi. Mani ba cheshi na tu sala. Ejo la sekina jara ka soda na bomwana. S'il te plaît. Ba cheshi na tu sala, ejo la sekina jara ka soda. Non, seulement au limite na personne na bino. Limite ko tu te limitende. Pour s'ouvrir sur la vie privée na ngai. Oyali na droite na kata lopango yali ate yangai. Putain! De merde! Ngana tukeri. Olobi yango ya. Maka kumbua. Olobi yango. Na kuli mta yuka ngana jara ka soda. Baba yeu mta expliquer na papa to nyama. Arrête. Allez ta monde yo. Nani? Allez ta monde Ya yo. yo mo pa ile toi. Je vous paye l'argent. Elobi lo côté. Vous payez nini? Vous payez toujours bien makambo. Si c'est comme ça, attends, donc elle est de midi à 14 septembre pour un service on est l'autre côté. Donc si c'est comme ça, pour toi qui est ma lembe, moi qui os là préavis, comme ça le ticket bino. Tangu kota kia wa préavis ibaki yo. Azo qui était. Mais pas jusque là. T'as mis non bon, tout le monde m'a cassé tes mamans. Après tu comprends dans l'indé, tout tu Des fois pas te bien aux offres au pesa comme. Non, parce que minute pour faire la marque. Trisa, arrête. Garde ton froid, Vandanier. La Djelana Loba. Mon nanga mwasi kitoko boy ko tula. Linga ya mwasi boy. Attends moi t'aimes ça. Lembe!
na bon. Boso na bise. Mais s'il vous plaît. Oui, dans le document. Mana koma na fucking ya devoanini. biso te bon bana za baguna nga Salfi asukura na kantina bana ba Mais s'il vous plaît papa, maman, s'il vous plaît, d'après tout, hein, le locataire a zappé mon mutu. Toma bota na yoko minzambe, boni boyo ko boti pede na kizengi ekokita ifo bocha mona bato. Ah maman, mama mwana za pede fo balo bana enve. Ya nzoto lokola ngani za kiba pesi. Mama baguna nga za yeyo. Tia. Kolela, hein? Kolela te. Tu vas go tula na nzela te. Salfi mina kelanga bene ekela mo na kantina bana bachi na linuka bana mbali. Salfi makubu. Ouais. Ne. Kala mwana bino boy malgré asa lokola ngati po ya ngaku tu nzoto. Il est belle fille, il est belle fille. C'est peut-être mon papa azandi nzoto makasi. Yo. Bandi bien mon comme tu chama bien. Comment ça quoi biscuit boy? Quoi? Jakombo! Oh Njambi. Manager. Oh Njambi. Otika. Abomination. Mama let's go bimao. Oyo uzana zimi bima. Oyo mbeo. Kende malamu ya yao. Comme ça. Manager nini? Manager. Oh, il a pas de bino tu vas dans la boue. Eloko malonge bimi aya. Kende, kise, kende. Nous allons voir qui yamba. On sala yo. Okende. Papa, il faut que tu vas porter mon retour va dans la discours. Komba bana kakutu embete kufuta basenda. Libala. Libala. Manager yo, on futa. Oh, libala ya boye mama. Sekona nikoyo. Oh, libala. Emutaki na nzambe. Oh, libala ya boye.